Coucou tout le monde, bienvenue sur ma chaîne. Bonjour, Mbotenabino. Bienvenue à la chaîne Nanga. Le long de ngana lobena mpeli kamboye leka na internet, hein. Il y a frère Mike na notre sœur Peniel. Ma chérie, t'es trop belle. T'es vraiment très belle. Aux apénas nous gênent. Comme moi, nous a jeune. Toi, nous presque bas âge mon corps. Donc, aux très belle, aux jeunes. Nzambe comme t'as guérir tout ce que t'as subi quoi. Et avec le temps au monde en tout ça quoi ya linga ya lingina banana et tout le reste côté on a tout est la vie continue. L'unique chose tu dois remercier à Dieu que Bimi vivant dans toute cette histoire et tu es en bonne santé et tu t'occupes de tes enfants, tu as un boulot, tu as tout ce que tout pour s'occuper de tes enfants. Et surtout que toi, tu as une famille, bazana simanayo, ba soutenir yo, ou ba soutenir yo, parce que ça ba te belé, ba parents n'habitués ça, ceux qui ba bali si na donc, bango pa na bango po ba lobela bokila, ta bokila bango sa mabe, biso na mboka na biso, bokila ko que lobela bokilo bongote. Je trouve ça vraiment dommage, parce que moi j'ai déjà entendu ce mot na famille nanga moko, hein. Na famille nanga moko ke biso balobelaka bokilo te biso basalaka bewana eza juste voilà mentalité moko efoto longolango naza mwana nanga mwasi ne on permettre jamais mutu aya osimba mwana nanga mwasi to abeta ya toza mobali na ya toza nini mpo nga na obetisa ateza ngo libala na bino nga na obetisa obeti mwana nanga mwasi nga na betisio. Pas non, le bon moi moi si soki lelo alinga bala na osenga dot te. Parce que bate belé ba mona ensuite to pesi dot ya lokwa bo sombi mutu. To sombi mutu te. Bo sombi mutu te. Et pas bon mona kwa non, na pesi dot c'est que na sombi mona na bino na sa nini solingi. Même symbole na boyi. Oyo bala mwana ngai eloko liboso na oyebisa okaka ezala. Dans d'autres noyés, moi, on toujours en bonne santé. Moi, on a toujours bien. Autre téléga, moi, on a toujours bien. Donc, c'est tout. D'autres, on a été bon sangué le côté. Et on sombe le côté. Donc, moi, le plus important, moi, on a toujours bien. Symbole, na boy, ba symbole, on a nyos tout. La Bible, les symboles, les alaki. Mais on a symbole en tant que parent, on a enseigné que mon enfant soit toujours en bonne santé. Azongisco na lisala kwa Mike. Visa c'est tellement compliqué que ngana kenda na so église te likola ba frère wana likola ba pasteur ebele ba komka ko batama na sima Bible. Ponaza na ada muta masumu na ada na masumu na ngai. Sikona ke baksa suma masumu mususu ya pasteur ndeti frère Mike siko azonga même ça masumu pour soit déjà sambela nzambe on a déjà comme otia siko tu vois na bi déjà soit disant on a déjà le sumu pour soit pas sambela nzambe ya sona lokutanga na to ebite. Ok po beti mwana bato simbelinga sentie papa banga zakati na nkolo mama banga zakati na nkolo nga mwana nga tana za so na mboka nini babenga mwana na ngai na ye na munyu kaka talita me vimba kyo atamba ta pamba beta kyo nzamba otanga likolo nga na obetisa na ngai na ko betisa na ngai na ndenge moko sakana te après na so ki funda nga so pa la police. Eloko lingi basala yo te tokunde ko ubuza bande kwa basi oyo beta mwana batu na zemi njamba nga zamba na nga na ndako ajuka ko simba nga wana kutu na ebisaka bayaya na ebisaka mama bango na ebisaka mtu ngai oyo ko simba nga na ko drogue na beti yo na sa pongi kozwa kutu idete okozwa kutu idete. Bakouple nyonso toswana kati toswani pe to discuter mais akoma na nzoto te nga tambata pamba boyo to discuter betinga mbata bongama surtout nga na bosa na nga likambo te nga so sala nga ta likambo ka muke surtout se zelo ko e blessa kinga
na kobosana te surtout si eloko esalenga mpasi papa kolala te mpo soki olali oyo koyela oyo koyeba te nasala nango ya mabe te nakobeta okaka mpo oyoka mpasi wana ndenge ezalaka yo ntango obetaki nga mpe nabetaki na ntongo na mokisi kono badouleur vraiment tika bible koyaya tika bible yaka tokendaka na biso na baba tomelaka na biso ou toke na biso boye toke toninio tika no bible mpo bible na moni lokwa eyememisa esu masumu ebele ya masumu deja oza nango ngai akenda na ngai so église te mpo anini yaka mpona bapaster te mpona ningi nango sa hypocrisie te mpo ngai aza nga moto mosantu wana nini te nga so nasepeli nanga na eloko te komona yango mpenza na elongo nanga nasepeli nanga nango te nga so nabi nafinga na kofinga nango na ndenge ya bien so nabi na kosala nango na ndenge ya bien nayeba oza hypocrite na motu te so omoni kota nzambe esimbi te tika na papa so mpo omoni ke no oza na mwasi te obala koma nza na roi frère Moïse ayebaki na ye mpo ani alingi kobala te parce que ye aza na ye mbeyambeya donc nzambe elimbisa ngo ntango aloba bato bazomemisa bango masumu nzambe elimbisa ngai ye aza na ye mbeyambeya ye aza na ye mbeyambeya amiyebelaki na ye alobi oyo soki kaka nakoti na ndako ya libala seke kobima po frère maki abandaki kosala ngo depuis kala toyokaka te ndeti ntango azalaki kaka bafiance so mpe na danseuse na ye moko boye azalaki wana na ninion apres okóma na Eunice na yo ntango abali ebimi ebino bamibali oyo nyonso ozomona kaka chantre de dieu aye azwi mwasi na poto mama bazoya ebele mpona mikanda omoi mokanda azwi papa ya nyanya yango eyezi comme ce que osala yoka koyoki kwenda vutuka mokanda yana mokanda mutu bazwa oyela bato ngai alobeli na nga nzambe elimbisa na ngai ye mibali asa mikanda nini alingi na nga te mpo bobemisaka masumu mpo so toswani vaya na kobimisela yango mpo nga nayoka nayoka soni na ndeni mpo so napesaki yango mpo so toswani na biso ke ngami napesaki mokanda wana eza insulte te nalobi ka verité te yasa mokanda naboyaki mpenza ngai lokwa nazali na nationalité espagnole nalingai mpe moto azala na nationalité oyo akojembela na nsima nanga ntonga na jembela na nsima no naboyaki mpenza ngai na jembela ye na nsima mama ya biso wana mpe naboyaki na ngai moto aya kojembela mpo na biso toswani ntango nayaka mabe oyo eye awa oyo eye koto nakoloba na ngai napesaki na ngai obona kosi mpo napesaki yo nakokosa te nakolobaka verité yango likambo wana verité penye na verité mama ebino bato bovandi na bandako na bino mpo mwasi mobali bozokufela bana mama tozalaki na baage ota navandi na mama abi tovandi na mama ya biso nalongo na maboko ya mama biso na ye mpe nasali vi na nga donc ce qui veut dire mama anga atikali ye moko na ndako na ye moko soki azalaki kotikala kaka so na libala moko mpo na biso seki ye mpe anga asouffrir mpo un moment donné bana boke oyo akokufa no pamba surtout nga kuna kokala na nga te nga soko nga nazwi kaka biloko na nga mama nake na nga bino kuto te toza na poto nga na otika na ndako te natikali na nga na ndako so mpo obeta no ngai te eke tovandi so ndenge moko bozaka makambo malamu te papa tanke yo ozofuta ndako nga naza kota kotia nino nga nazo économiser yo kuna papa futaka ndako na soki ekomi kota kobeta mama so mobali azobeta yo mama tika nao mama longa mpenza koto wana kolanda te mpo aza na bambongo soki okufi okee na mbongo te so omoni ezosimba te botika soki omoni ke ezosimba te tika mpo nga na oloba na ngango nga oyo naza mobali na ndako naza pe très jeune toza age presque nana penyele donc presque age mwa jour asimbanga na nzoto jour wana nga naloba na ngango na baya na ye yani kutu soki nalobi ne bongo alobi eleki na ngai mpo bango bana bango bakongole pe te mbana apa aza na ye kota brutale wana te aza ndeti moto nyonso to aza mabe na ye meme ngai ye naza moto malamu te nga soki na ye mabe
monoko na ngai ezaka Gillette na kobambulo moko esui na ope etalinga pete. Non frère Mike yaka tokenda na biso mwa boîte tokenda na biso tolie ntaba tolie so nini otika no makambo ya Nzambe parce que nga kutu balisuma monene na moke eza te mais nga peta ya yo penza eza ya monene ata Nzambe abaki vraiment ifo ayokela moto moko kotomawa so toza biso mbe fe tokeli felo ozonga po yo nyokoli na omona bato okosikosi basi ya bato ozobatana na nsima Biblia nga siko nabatama na nga na nsima Biblia te yango nakenda so église te na mpo nini naki église apres na zone na salle te nakenda na nga so église te navanda na nga na ndako mpo bapaster na kaka moto bamemisa biso bamasumu lisusu ebele bapaster na kaka bango moto bamemisa bato tu vois na masumu naza nango ekoki mpona kebakisa ya moto mosusu nakota lifelo na masumu ya moto te yanga moko nde fo nakotela yango lifelo oyo masumu ndeti ya frère Mike na kokendela yango lifelo ta yaya courage esalanga mpasi mpona nini communauté na biso toyebi kosoutenir moninga te ntango moninga bandaki koloba po boyebi te motu kaka bimaka na libala bongo bino nyonso tu mpona eloko eboma so nde toza koenvie frère Mike aza babengaka ye nani célèbre aza na mbongo aza nini obo po nini akimi po nini motu atikaka biloko wana nyonso tu pour rien kaka bazongi pa ba botrouver normal. Donc bandeko na nga so bomoi libala esimba te tomoni bato ebele bakufi ba Belgique France partout so mbala azobeta yo mama soko omoni oke komona polisi te yebisanga en cachette nga monaki koportele plainte yebisa na yo ngai nga moko na kokende pena na portele plainte bobombaka te pourtant bozobomba no yo ozokanga soni oloba camarade na nga monaki mobali na nga beta ngai ok babetaka ete ntango okokufa mpe kaka bon nga camarade no na oya na meli café na leli yo na konka kokanisa camarade na nga faka loba na ye yo de okota na sa mabele biso nyonso tokufa na yebi na to profite précipiter mort na biso te so moni na libala esimba te bolonga botika po na balaki wana osalisi fete obengisi tala bato ebele mpo na nini mpo kaka bamonaki obalaki sikoyo ozomona bato wana nyonso tobengisaki mpo bokabwana ekomi problème te moninga esimbi nango tazongi na yaya je te félicite même esimbi te ozongi retour au bercail apesa na moni esimbi te nazongi nanga etali nango nga te bato bavandela mpo na bana bokontinue kovanda bokufi botiki mpe bana ngo bango balinyokwami lisusu na ngai nakufela motu te libala bato ebele baboti oka na mobali 5 bavandi 20 ans oka mpe mobali yango bazali mobali na etake kuna zuni ya mobali na bien avandi bokufelaka nini te si ça ne va pas ça ne va pas baya kobeto ekota mabe surtout tozanga bakoto mosusu ya mabe omona kaka blague osali kaka motu bepu moto akufi akei donc botikaka buzoba totika babuzoba wana ya koloba nini ke communauté na biso il faut tosupporter il faut ta motu moko te nga mo nde navandi boye na souhaite yango te un jour tokabwana na kosouhaite yango te mais si ça ne marche pas ça ne marche pas na ozwa penza ya ngai bino ko bolobaka o te mobali abimi akeya na poto nga na okota penza nazwi nasalanga système ya Afrique kaka nazwi biloko na nga penza nazwi tan kaka ndakenda mosala ye okuta penza na video yanga na video ya bana na nga nakei retour au bercail nazongi na ngai soki esimbi te mpo mama biso abwaka nga te sikoyo ye abwaka nga ayebisa nga na lingo na ndako na nga te soki boza na baparent oyo bakosoutenir bino na wana boduse edute te ya koloba botika kogarde secret ke baonyokola yo ozobombika kokanga motema swadi ozozoka soni koyoka soni te nani akufaka na soni babengaka ye nani nango ekimi nango moto yango akufaka na soni soki omoni ça ne marche pas otiki boyoka soni te
tant bosalaka mabala na bino bobengisa na bino mpe bato ebele te soki ezaki oyoka soni ntango bokabwana nayebi ke ntango tobalana tobala te ke tokabwana mais sikoyo motu nyonso ifo obalanaka ntango obalana oyebi ke soki nabengisi 20 000 personnes jour na nini mpo ngai na obaki déjà 2021 et 2020 motu nyonso to soki obalanaki obengisaki bainvité nini bosi ntango bokabwana ifo bengisa mpe biso nyonso toyaki jour ya feti na bosali mpe kaka feti bopesi biso nini oke tokabwani parce que namoni ekomi tro nini bato ebele bokoma obalaka mpo ke ngai nabalinga mpe na bala. Donc voilà ma sœur, courage. Frère Mike, kenda no baboite tika musique ya nzambe kota nao na banini babinga yango koma nao koyemba na bafrère mosusu totika banini kosaka na Bible jour nzambe akobeta yo yango na bavue mpe ekiti. J'espère que même ba 90 centimes ya nokoma kozwa kotetikala mpenza 0 makuta etikala ekoma mpenza 0. Donc voilà nga mpe natiki bino tomonani ya nzambe asunga bino et courage mes sœurs bino bato bozana babiloko wana so bomoni ke bokokoka te benga peu importe bato baza na nini bakoki koyede yo bobombaka te nga soko obombi okota cimetière yo moko nga naza nga camarade na mais so pe obombi kaka ke onini obuso pe mo moyen to yebisi nga mama tala koto ezoleka bo nga mona ke ko porter au plainte ba kumbi ye te so mo ngo pesa nini obenga to beti. Donc ezelo mo te ezaya koseka eza ba bloko ezoleka penza na nini bato ebele bazokufa à cause de ça et j'espère que surtout communauté na biso eza trop fermé bozaka kao toza ba bantu ça veut rien dire bantu oui toyebi toza ba africains nous tous ce n'est pas pour ça au kufa pour na biso ba africains pas biso certaines choses sont mbala obeta au trouvant normal après ça basi misu balinga ba mbala beta ngande na linga na ngate nga soko betinga na zolo bana lo bango na miso o betinga nga na osala o lapa yo moko. Donc voilà quoi. Un certain courage hein.